Canal Congo Télévision CCTV nanzela ya émission lisolo ya banganga ezali moko ya émission oyo mesali koleka chaque samedi à partir de 22h30 na kati ya Canal Congo Télévision poko ela na boto na bino na elobele ezali bongo pasteur Séraphin Yonkai bongo nanzela caméra na sungami na ndeko nanga l'infatigable Moro Nzambe tokiti lisusu a na kati ya commune ya Bandal kaka ndenge bozali komona biso devant liboso ya église. Mon nom l'Éternel, il y a frère Patrice Ngoy Musoko. Potombeka ko beta masolo na maye mazali ko leka mikolomiye po na basala nzambe pe na likambo etali tribalisme. Mama na likambo mi balende to kumeka ko sola na bola na biso sima moka. Bande ko balandi ndenge to utai ko yebisa bino ete lelo to kiti na commune ya Bandal mingi penza na église mon nom l'Éternel et pas ya frère Nabiso Patrice Ngoy Musoko oyo binu bolingaka mingi pe obo tindi biso to ko sala musala na oyo binu tindi biso to bana misala na bino na makambo ezali koleka awa na kati ekolo Congo démocratique botunela ki biso de botinda biso to meka ko tuna frère Patrice likambo etali RC likambo tribalisme pe na likambo ya album oyo binu bosibo yokaki déjà sango ye oyo azali liboso na bino bien mituna ekozala ya biso kasi biyano ekozala yaye mbote frère Patrice Ngoy Musoko mbote pasteur nabenga yo frère to nabenga président nyonso ekosepelisa yo mais avant ba nomination wana oye betra batumi tout lelo président bishop papa naza d'abord ndeko ya mutu nyonso frère Patrice Ngoy Musoko voilà. Combien de frères, problème est Babenga yo frère, frère Patrice Ngoy Musoko, likambo tozali ko kamwa na komiki tisa, mais na mosala oyo sala lelo na kati mboka ikolo Congo démocratique komona mutazaki évangéliste loba comme pasteur archbishop, mais yo tikala kaka frère, est-ce qu'on peut changer table lelo na mosala osali ba honorer yo o komata archbishop ata archevêque frère. D'abord, na bosanaki na pesi mbote na balandi nyonso ya CCTV. Nzama pambola bino mingi na lingi bino mingi na basali nyonso. Bozali pe moko ya ba oyo bo zape ko éclairer opinion libota na Nzambe na makambo ebele. Merci. Nzama pambola bino yango na botindi pasteur po ya kozwa éclairage ya makamike mike. Papa pasteur Frère Séraphin na koyebisa boye lokumu ya solo ya musala oyo mutazali kosala tika bato bapeso lokumu mais yo moko mikumisaka te lelo komi grade boye lobi grade boye oluka nini musala nde ozosala ekutinda bato batombola yo tika bato batombola tika bino botombola na place bomoni que c'est bon mais nebi kenga nazali frère Patrice Ngoy Musoko na bibenga mingi frère Patrice alors mutu akotala non lui il est mon pasteur azadini ozala pasteur nangai encadré nangai bonjour berger bonjour pasteur bonjour bakombo nyonso ezana mama moko ayebisa ba famille na yeke ngapo nanga papa Patrice aza pasteur te aza pe évangéliste frère te mengai na benga ye docteur Patrice pona nini azaki na maladie yango ezaki nini stérilité azako bota te mais na bondela pona ye abota ye pona yalo ba papa Patrice aza docteur pona ngai na nzela nende Nzamba pesanga bana ozomona donc mutu azana kombo akobenga yo à partir ya misala ozosala alors voilà Patrice frère Patrice akopa ba mususu pasteur frère bien-aimé bon bakomo nyonso bakopesa voilà. Bakomo nyonso bokoki kopesa boni libota bana surtout maman Esther. Oui, Nzamba zo contrôler libota en tout cas esengo ezali pe kimi ezana kata libota maman pe bana nyonso voilà. Frère Patrice Ngoy Musoko touti koleka na moment moko difficile oyo ya confinement likolo ya bokono yo coronavirus. Kasi Nzamba sel bisungolo lelo to monani lisusu. Kasi boni santé ya église bato ko répondre ne bano ko répondre avant confinement.
nzambe azwa lokumu mpona mosala oyo asali na mitema na bato na période nyonso ya confinement. Vraiment chaque fois na baeglise tozali kobabe kolouer bakiti kobakisa bakiti, donc bato bakomi vraiment na posa ya nzambe makasi, église ezokende malamu surtout epa na biso bato vraiment bamosusu basepeli aye ata bakiti esili me afanda na parasoleil na ye libanda kuna azolandaka mateya ati asambeli akei, donc ezokende malamu, nzambe azokoba kobenga peuple na ye po ete baya ebele pa na ye. Siko frère Patrice, en tant que pasteur, bandeko balandi s'il vous plaît, awa toyo amba frère Patrice lelo lokola moyembité, toujours en tant que pasteur. Hein, pas de précision, il faut ezala. Aza pasteur, mobate l'impacte ya eyamba munam lou l'Éternel. Donc toujours yamba en tant que pasteur. Frère Patrice, oza mobate l'impacte. Coronavirus yé. L'église est banako sambela isusute. Difficulté ekomaki. Si ko leçon ni bin bo tirer yo en tant que musali na nzambe, to conseil ni okoki kopesa na bana nzambe oyo kino lelo baza ko zavi na ba aventure na ba blague na maseki. Oui, leçon ezakaka ke ya munene ezake Yesu Kristo alongi coronavirus. Amen. Aza makasi koleka yango. Alors coronavirus ezaki pe moment oyo ya prise de conscience ya bato ebele bayebake eza na mokolo mokili ekokangama nyonso ele omwe kotambola eza te ndenge na yemba na banzembo, ça fait 19 ans 20 ans passé. Mokolo na suka mokolo na somo okende na bureau ekozala te. Temps ya confinement eza na ba leçon epesami surtout même na bato ya mbongo ba riche ba milliardaire na moment ya confinement mbongo eza ko servir kana ba besoin mibale. Oh Jésus na loba besoin ya liboso ezalaki kosomba biloko kolia po ete alia, ya mibale kosomba papier pour na toilette esili akosomba elamba po akenda ngo wapi akosomba mutuka po akenda ngo passer zera fe ba révélation ba ndoso la kapo na wapi mais za bongo to bongo te za bongo po na ero wana même avion na tarmac eloko moko eza te okenda ngo wapi. Alors eza bata o muto sabi ke yeba ke eza na mokolo moko yo kozonga bolumbu mbongo etikali na bank ezo bateke patron si akufi eza na mokolo kotika mituka kotika biloko nyonso ezali ozongi nu ata sapato na makolo ezate et puis place ozokende bakotuna pete ke ozaki na combien na bank bakotuna yote ne bato bazokanisa ke mokili ezozonga sima mais il y aura un jour okende vide eloko moko te, même stylo no lingaka wana linete kotikala ka likolo ya mesa okende epa nzambe otuna te ke na banque ozaki na combien yango na zala bien na mutu nyonso mutu valeur ya mutu za valeur ya mbongo te et surtout ko meziraka te nzambe na mbongo no ka mwa mbongo no za nango wana non tia nzambe na place na ye. Voilà, tia nzambe na place na ye bandeko balandi, tia nzambe na place na ye. Frère Patrice eloko toyeli yo malgré to bengo frère mais tikaka kana longo comme frère na benga ta pasteur Patrice et que ça la bien pasteur Patrice Ngoyi Musoko le lobby wa sala nzambe na Congo bo décevoir batou to so ba appel partout mais nzambe apambola yo oza considérer yeso abi témoignage batou balé to misato eza vrai soki nga na ye na yenga mokote nde na yipsa ko tonga songa la flata mutu te mais bato batindi nga yo meka kopesa pole na kobenda na oyo zana kati ya église du réveil du Congo na bité osana ngambo nini lelo de quand emonani ya évangéliste Soni Kafuta ngambo mosusu babimisi prophète de Dodo Israël Kamba yo attaque musala nzambo zana ngambo nini to makambango yo ta komona boni pe bana na nzambe mingi bazongisi. Pasteur Zéphiré, merci et puis merci na bana na nzambe. Est-ce que na pese ya no ou pas mais na ko kusunga bana nzambe ko comprendre logo moko na makamnyo so ezo leka oyo na kanisi e ya no penza ya siko ezana nute. Mais loko na kolo baka na bana nzambe boye bake mission na biso eza kokota lola
et puis kokota lo la condition exacte que il faut ba pasteur non si église de réveil il faut ba bongo la mitema po biso to kota lo la eza yango te condition eza yonde bongo la mutema yango nde ko permettre to kota lo la awa lutte eza kota lo la na we tali ba kambi église de réveil jusque là bazana problème ya bible te bazana problème ya écriture ya parole de Dieu te nde na yebisaka bandeko ke ezate ke so moni mutu asimbi bible ki asimbi Yesu non asimbi mukanda o eza na maloba na Nzambe na kati parce que Yesu eza bible penza te mais Yesu eza maloba o eza na kati ekoti na vie ya mutu parfois bazo confondre que so ba moni pasteur asimbi bible te tel asimbi bible asimbi Yesu te mais pepe no sezo leka ba papa na biso baza bango bato batei biso maloba na Nzambe batei bato ti lelo mais na moment oba na Nzambe yebake soubasement ya mbakerel na bango ezali penza église te eza pona ko sauver église te ba soubasement na bango ezali mingi ba fandi na ba statut ba fana ba règlement d'ordre intérieur oyo boya kakala merci. Merci. Parce que le comme règlement d'ordre intérieur. Merci beaucoup. Zama pambola bino parce que boza kolanda nyonso. Je vois règlement d'ordre intérieur to yemba yango, boyoka yango ba mususu ba bwa kisaka likambo wana. Mais lelo ba comprendre. Alors na nena senga bana nzambe ko beta libakute na église. Église eza na problème wote. O ezande batu balingi balandena na makamba règlement na bango règlement d'ordre intérieur na bango ndenge basala statut bible chami à côté nzoka te soki batiaka bible na kati mbele bokabonelingi ozala te règlement d'ordre intérieur statut ezotala ba intérêt ezokabola batu ekotisa division nde yango bomoni awa. Mais Bible, so bache Bible sangisaka batu. Jusque là bache na no Bible te. Mais zana mukoro bakocha Bible bokomona bango basangani. Mais tant que bache Bible na kati te batala maloba o esengeli ko traiter entre bino ba serviteurs de Dieu, so bache ngona te bazalaka diviser. Mais to sambela nzambe kayo kela bango mawa ba pesa penza modèle ya corps de Christ. Ba pesa modèle ya basali onzamba che liboso. Nalandaki muke na sepelaki na tout au début mais n'était ce que comme niveau nini na sepelaki na boania to sagesse tout au début il y a papa Jean Bosco Kindomba nalandaki papa nzama pambulo mingi merci nalandaki sagesse na ye makamuna azako loba je vois une émission moko bakendeki na révérend Bravo. J'ai aimé ba penser na ye philosophie na ye banalise na ye na sepela ki nango mingi mais ne peut-être ce que ba komi niveau nini parce que ba penser wana tiaki je crois ceux qui ba fandisi yango vraiment akoye ko réussir ko sangisa bandeko balaza papa azana boanya katikati na ye mais église ekokoya te po église eza ya pasteur te église eza ya Yesu batune bakokoya mais église ekoyaka te tokokota lola Yesu akoboya biso te mpona kokabwana ya bapasteur ya église de réveil tokokota lola voilà tokokota lola Yesu akokoboya biso mpona bokabwana ya bapasteur ya église de réveil te frère Patrice Ngoy Musoko nga na yebi eloko moko Yesu ntango aza koteya nde liloba Nzambe bandokabola bajuif baso babite wana aza mona Nzambe baso taba bademo bato so bakabwani baso balandi ye mais eloko eza kokamwisa nga na kati ya Congo politique nde ezokabola basali na Nzambe nga wana eza koengage nga Papa Soni Dodo Kamba est-ce que bango de baba leader d'opinion yeso abiso mes imitateurs sur exemple nini binu bukoko pesa lelo oyo soko bien bana bakabwani yubinu bukoloba nini basalaza. Bon, on a bakisé là pasteur Patrice et belé bagli qui sont qu'en église était babibino ba pasteur d'église de réveil boyoxi biso son
Mais si, au cours de souligné mes réponses à mon cousin, je pense. Naso lingate baloba ke politique eye ko kabula. Politique eye ko kabula basala nzambe balinga ba kabona te politique. Koko c'est la politique et le côté. Parce que je fais yokane pse loko moko. Omoni na mokilo to tambola, bat bomona ka satana. Nzoka te ko bungisa ya mutu. Ezaka satan pamba te. Ezana ba esprit misatu et fonctionnaka na trio moyo kabula bango ezate nengo yoka par exemple de balobaka Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Nzambe na Yesu na Saint-Esprit azabo moko na mokili pe osola ndanga bien esanga litoi bien oh Jésus na mokili pe ezana milimu misatu ba désir misatu et travaillaka na bomoko eza désir ya chair ezali désir ya monde pe ezali désir satanique ba travaillaka ndenge moko mokabola bango ezate yoka ndenge salamaka po yebaki ya solo soki eza politique batika batata na biso na bafana na bango tala ezala boye pasteur Zéphirin ye moko afandi akomo kanisa posa na mela masanga posa na zo mwana mwasi na koza mwana mwasi wapi na koza mwana masanga wapi pasteur Zéphirin ye moko na erwana ye moko eza likamwa monde te désir ya monde te eza pe likamwa ya satana te tango pasteur désiré a concevoir likamwa wana ti ekoti na makanisi na ye esili suka komo kanisa likamwa na ngo posa na kokisa ngo ndenge ni wapi siko monde ye ba esprit ya monde ba moni déjà ba signalé que awa to ana passé désiré client ya bien aluke sika monde ye bazui passer désiré que likambo il faut ça lango côté ya ntele toke na ntele toke na mavale toke côté ipen ba memi yo ti na ipen ba l'action tala cadre yango yawa bien awa to ça la côté molili eza to ça la côté ya mutuka to côté na mutuka to sala boy ozola ndanga bien sikoyo tango komi wana deuxième esprit deuxième désir ya monde ayeko edeyo liboso bandaki yo moko à l'action cadre yango sikoyo tango monde à l'action cadre tala bombama awo po bamona yo te après sikoyo désir satanique ye diable ye ayeko peso ba fermissement sikoyo ke ndeni no kosala likambo yango ozomona tala satan zoya qu'est-ce que ça avoir na conception na yo omoni lelo soki okoseli politicien ke ye non eza yo moko na ozaki na ambition wana ozaki na posa lokoso moko boya nzoto lokoso ekotelaki yo yango na komo luka ke loko na kozo yango na ba homme politique yo mona ba homme politique ebele bazo soko considérer basala na nzambe belete pourquoi parce que basa bana na biso voilà basa ba homme politique basa bana na biso papa ko banda mokonzi ya mboka basa bana na biso au biso c'est to prier pour na bango oyoka te même ata mokonzi ya mboka na ba discours na yeke je demande à tous les serviteurs de Dieu de pouvoir intercéder pour nous pour les pays baso considérer biso to basala nzambe to ba papa na bango alors un pasteur akoswana na homme politique te un pasteur akokoma camarade ya homme politique te tango zokota bango oza papa nde mutu aye okosala complot moko boyete pona ko détourner batuna homme politique non osomon lobi qu'on fait que non to ça bien te bon non wana te un homme de Dieu il doit se respecter ngana tonda nzambe na komi kumisate mais koloba ke ba politicien ba mabe na loba pena likambo na te na te ya bango ka mais nazaka chaque personne azana homme politique na mona considération na mona respect eza ba musu akiti na mutu kane po amuni nga yeko pesa nga mbote to sambeli ata opesa nga moi 1000 francs transport na ligata pesa nga mbote likasu non moi je suis pas son ami alors tiango na enveloppe faut comment na bondela pona yo c'est comme ça que moi j'ai fait je crois mingi bazola nanga na ngongo autorité c'est que moi j'ai fait afinanga que soit moi afinanga net camarade non je vais pas prendre non là tu n'es pas béni so pesinga bongo za bénité ndego pesi eza offrande au pesi alors faut comment na bondela pona yo problème olingi nzamba salo ya malamu c'est comme ça que moi j'ai fait donc pour dire que koko c'est un ballon politique les hommes politiques
pour Nabiso, Basal Nanzambe, moi je trouve ça gênant. Je trouve ça gênant. 4-4 n'a pas passé devant un homme politique et Zana, mais ma canisse on le beuti wap. C'est que bango monde bazo kende ko luka bango na ndenga mabe, voilà c'est ça. Bango moko baza ko kende ko luka bango na ndenge ya mabe. Bande ko balandi oyo tozali ko solande na to ba mobenga mina biso ya poko lelo. Pasteur Patrick Ngoy Musoko ya eyamba monam Lou l'Éternel de Tokobeta Masolo. Pasteur Ngoy Musoko Patrice toujours comme pasteur. Kokanga ba pasteur. Mais bango na bisaleli mabe. Est-ce que yo koko laksa bango to côté bango secret na yo pesa izanil parce que batunde batindi babi mais tout tel ko yo kate depuis obana musique na yo kino lelo plus de 20 ans. Solo mabete. Secret no zakanini. To deuxième question nanga. Okoki kovani sabango te yo attaque nga na benga kayo roi Salomon pour la sagesse na yo. Okoki kovani sa dekante bo vando bino bande ko makamo bin ko salo yo eza soni. Parce que nzamba pambula yo na lisanga na yo AMCC. Uta yo ozang bende ona ko kamba mubule salaka te. Mais kaka ba papa kete papa na ba ko déconsidérer bino yo ko kovani sabango te bombe ka koso. Na kanisi bisika nyonso bato bafandi moi problème ekozanga te ata na mabala pe ezalaka mais problème ezala nde boyokana na suka osomona même na AMCC ezalaka mpe na mwa boyeboye me togeraka yango na suka bana bayokani bandeko bayokani me okomona te ko abima na tele abono finga mosusu mpe afinga mosusu biso culture wana ezalaka te epa na biso yango wana tolobi na makambo AMCC te mais toi bali kambasa la nzambe papa pasteur na oloba que eza nango facile na eza na bandeko mosusu tosoloka na bango basala nzambe même temps makambo ekoyaki to bengi quelques secteurs de Dieu bayaki awa po to sambela pour l'église réveil ko sambela pour na basala na nzambe nyonso passer Sonika Futa notamment papa Albert Kankenza et papa Jean Bosco parce que baza quand même bato yo nzambe atomboli na tina musala nzambe to sambela pour na bango mais oyebi conseil za loko moko po ezala nisika nango fo mutaza na posa nango mais so mutana posa nango te conseil opesa ezala ya pamba biso to ebite katikati na bango eloko nini tindi bango ke bacha bible pembeni o etondi na ba verset ya kitoko pona ko résoudre ba problème po ba keno kangama na ba règlement ba statut na ebite je crois jusque là to yebi na te nini tindi bango parce que makambo so veut que so batangi na bible eza bongo te mais tocha bonga na maboko ya nzambe espérons que nzambe aza souverain na église nezo sambela pona bango ba revenir na amour surtout pas na raison mais na amour raison est eloko mosusu l'amour parce que tout le monde a déjà manque d'amour manque ya unité eza katikati na bango de l'autre tozo senga mingi c'est qui est recommandé dans la Bible ba statut nde ba commande ba règlement de terroir to ebi yango te to ebi te nini ba comment kuna mais to senga bango au-delà il y a statut au-delà il y a règlement de l'intérieur Bible bazonga na Bible je crois wana c'est bon mais et conseil il faut bazana posa nango biso pour votre information je crois le Bible 25 ans 25 ans non biso na musala to sali lelo c'est plus de 35 ans token osa musala ol ti lelo on fêtait jubilé d'or non na ebité je crois wana eza likambo susu na nzamba convaincanga na likambo na te nga nazo sala nzambe ti lelo ata na fai na kiti na oyembela nzambe bato bobika na oteya donc namona ke course e continue nano na ofete na likambo nini na sali ya malamu nga tano na zakawa na bosana ke na sala nano pe belé donc wana eza biloko ya komemelo ba lokumu omoni musala na nzambe fo kolata couronne te mais faut to lata kulusu hein oyoki lelo bato bele ba wela ba roi Salomon merci quelle sagesse oui on est to lata ba couronne faut to lata kulusu Yesu a recommandé biso excusez-moi omoni eloko monsieur sala ba pasteur couronne bana posa ya mutole balata couronne o nyonso mwasui ngai naza biso couronne mais soki balati ekulusu o Yesu alobi olimbisanga pardon makamna zoloba je suis en train de dire n'a pas na motema non pas pour ridiculiser mutu ba passer bali kolata ekulusu te
mais balola ta couronne dozo mona makambo nyonso moi to osala boye tout ça non na osenga mingi na papa Jean Bosco Nzambe pambulo papa pambola yo na ebite so bokomi niveau nini mais nalandaki interview na yo namonaki bwanya ebele na kati so kozongela ka place wana po souci na biso eza komona réconciliation esalema et vous allez bien papa vraiment on a vu message comme la bino et vous allez bien na boy kotuna nana lembuma mais luka kimia na moto nyonso petola maliboso na yawe nako yebisa yo lelo tribunal azame koya tribunal ezakoya bandeko balandi nde na uto sabio to kokoba toujours na frère Patrice likamba mi bale to tikala kaka na ngambo wana na be information obito sali na yango babi eloko eza kotia désordre na église de réveil likamba tribalisme surtout likamba tribalisme to ya kopona pona oyo koti lelo na kati ya mitu ya bato ngana za mutu ya province oyo ngana za mutu ya territoire oyo ngana za mutu oyo selon maloba naza koloba je cite papa Soni Kafuta que Albert Kankenza kena koyebisa ye que oyo eza régime na biso biso bon faut récupérer pouvoir na biso je cite bien pendant journaliste dans une maloba ya mutu apes information kasi yango eza parole d'évangile te mais notre souci est que tribalisme est côté ya kopona pona liboso sala kete papa conseil nini yoko koloba na likamata tribalisme parce que comme kobaki ça papa bon na éviter mais je pense wana il faut na yoka susu ye moko papa Soni eza na cadre ni basololaki parce que ngana za témoin makambo na te na yo ki peta on lobby na vérifier mais eloko na ko informer eza que l'église tribalisme ezalaka te yeso yo tozo sambela aza ekolo nini muta wapi muta bandundu Katange Chabien aza muta Équateur ya Congo central non je crois aspect wana te problème eza ba pasteur baboyi bible na zongele lisusu baboyi bible bakomi na ba statut na ba règlement na ebite so baza na posa batika ba église bakesa la politique mais na politique ba kokate po to na ba vrai politicien na mboka na biso oyo ko ken pe boyi asisi pe na onction nyonso donc en matière de politique en tout cas na bonde la bango moi ke nzamba pona bango pona yango parce que babwa ki si bible pona bible so to fa bible quand les mêmes jours ba ko sangana ba komo sala intercession ba komo lela masumu na bango omoni lelo ezo sala passe mingi parce que na bible so tena mokanda acte des apôtres bible zolo baké basal na nzambe basangana ki ba komo sambela esprit ekiteli bango ba komo ko parler en langue makelele mati pe batu nyonso bazaki aux alentours bake kotala bango pe babandi koyoka barema ya nzambe ba révélation bato babongo le mitema mais lelo esala soni ke lelo moni batu batelemi bake kotala banani ba pasteur basangani pona koswana ba pasteur basangani po bazo kabwana non eza yango te évangile na ebisaki ba pasteur bayaki epa na ngai ke nous devons prier pona nini totanga mokanda acte des apôtres de Jésus totanga les actes des apôtres ya Yesu totangi makamba kitoko ezo édifier bongo lelo soki to sengi ba écrivain ya Congo basa la livre les actes des apôtres les actes des pasteurs de Kinshasa est-ce que nana kotanga livre wana masolo nini bakobeta kuna na kati pas les actes des apôtres mais les actes des pasteurs mais sala ya ba pasteur ya Kinshasa ya Congo est-ce mukanda na bakotanga ngo penza est-ce kotanga ngo na ba église non non et non. Alors, amour est athée, tribalisme est côté à place, amour est à la raté. Et raison est nini, ezali pour ba pasteur, ba boy Bible, ba kangami na ba règlement d'ordre intérieur, ba kangami na statut. Ba pasteur ba kangami na statut. Na kota la bo frère Patrice Ngoy Mosoko, tozonga kana kata Bible parce que zali solo ya banganga iso bo solo. Yesu azwa Matthieu place mususu ake na mai akoko za Pierre ake na bureau azu Luc ake aponi nde aye kusala ba disciple mais na koko pesa papa na biso Soni Kafuta raison parce que comme on a lelo na biyamba lelo papa il faut dire la vérité o comme on a que soki pasteur aza muluba batutu balande na sima il faut baza bato mboka na ye soki aza muswahili bato akomona nga mboka na ye soki aza mungala bato nyonso balande presque bato ekolo na ye
Pourquoi tout cela? Quelque part, que mon idée que tribalisme est bandé dans l'église, surtout, bien l'église à Koyabola Mouka, toi, église. Non, le tribalisme est amabé. Quand on lobby, ce qui général Sonic Afuta Azali condamné en il a raison parce que c'est biblique. Mais si ok, ce qu'on y a dans l'église, na biso moi que dans l'église à la province. Na ba province on a plus mingi ezali ba autochtone do ba to province wana on a pe bazote ya parfois na kiyaka. Bazote ya parfois na kimongo. Bango nyonso na kimongo bazoyoka. Mais na l'église net ya biso awa to ko le makama tribalisme te. Il y a une église, ils ont un pasteur à la politique. Dans cette église, ils ont parce que dans cette église, il y a des coloniaux. En 2023, la candidate. Dans cette église, il y a des coloniaux. Il y a Baluba, Bangala, Bakongo, ici, les Unis. Tribalisme, il y a une place à Tamoukété dans cette église. Je crois que c'est le tribalisme, c'est qu'ils manque d'amour. So il manque d'amour exact c'est que bakotanga sous Bible te bakomotanga ba brochure bakomotanga ba statut bakomotanga ba règlement d'ordre intérieur les règlements d'intérieur autour le bawa on a tellement là depuis longtemps et le boye komona misala na yango. Frère Patrice ta la caméra na kati ya question asuka tozo kende bana nzambe abina tuna yo boye ozana bonne réputation pe bon témoignage. Est-ce que au Kokotangela biso na kati ya Congo oyo 4 ou 5 pasteurs o babanga kanzambe na ndenga posolo? Bon bazali même koleka wana mais pesa melinga nzela te pona kotanga bakoma bato eza ebele et puis eloko ebele pamba te mais eloko musu eza nini musala na biso eza ko féliciter parce que Zéphiré son amoni merci na musala osalaki wana na féliciter en privé na ko sala ngo publicité te. So il peine à miso batna koloba mais éthique à la bonne carte image de jour au jour na habité. Pourquoi Bible lobby on peut louer un homme mais il n'est pas digne de louange. Il y a que seul Dieu qui est digne de louange. Pourquoi Moutako sala na tongo féliciter mais na midi à BBC. Moutako sala na tongo féliciter vous pèse bravo. Na midi vous pèse bravo mais na poko à BBC beaucoup mo wolola ye. Kaka nzambe soka sala malamu na tongo na midi ya kosala malamu na poko pe kosala malamu yango wana bato ba kosala malamu bazali mais na tete na kumocha bakombo na bango pona ebite lobby na bango na ebite lobby ba kokutana na nani bakeno yokisa nzambe soni mona témoignage to pesa yawa etikalika ya soni mais conseil to pesa kake zala fidèle oya bengi yo kangama na eti place okenusilisa voilà. Oyo abengio nde kino ekosukisa Frère Patrice toyoki album Passer Patron eutikobeta bonjour tribunal Daniel Babylone nani alembuma betami bato bayoki merci nzamba pambulo pa musaki tokozali kusala bana nzambe bazela album ni oui ba single za ko bima tout moment mais kolom mingi to dans système obimisaka nzembo moko ezoko édifier bana nzambe pour enseignement ezala clair parce que tant peut obimisaka mingi à la fois ezana mateya mosu ya kitoko bato ezoleka bango omoneta oti ko révéler likambo ya règlement d'ordre intérieur na yemba yango mais bato suba yoka te babusu ba yoka mais maintenant système no kenya nzembo moko bato bazo simba mateya siko bien awa eza penal bon mobimate mais so ba single tozo sala note ko yemba kaish et puis awa mikolo eza na nzembo so ebimi bato zola na mingi eza ebanda boni oboya Yesu Kristo toko boya Yesu te et puis awa siko ba kozela mususu ezoya one eza vraiment notre serment eza serment le serment d'un chrétien voilà le serment d'un chrétien obimisa mwana Frère Nelson, il faut totanga kombo na ye asali musala emonani. Vraiment Nzambe a continué tout kopambola yo. Esengo na yo sali. C'est un secret non ezali. Oui, chaque fois tana mona Nelson na yo ka esengo, aza mwana ou aza na reconnaissance pa papa. Mwana tambule na sina makolo papa, nzama pambola Nelson. Merci mingi naza na esengo mingi pona mwana oyo. Ba mususu poko mona bango après Nelson bazali ebele. Mais Nelson aza parmi ba oui vraiment baza ko sala musala kitoko. Donc asenga bana nzambe pa nyonso bomoni mwana boyamba ye na esengo aza mwana wuti vraiment epa na biso epa na ngai
moumbu na nzambe pe papa na bino. Merci mingi Nelson, nzamba pambula yo ko ba malam, toujours crainte ya éternel ezala ne longi na yo pe liboso na yo. Merci. Frère Patrice tokomi na suka nini na mituna nyonso bi totuni oyo to liloba nini yokoka kobakisa oyo biso totuni te na bana nzambe olobi après obondeli po na mboka Congo. Ouais, nazana mingi te ya koloba sauf koloba bana na nzambe ke to bosa na te mokili ezokende liboso tozala distrait te nabisa bana nzambe kokanisa te ke après confinement mokili tokozonga ka nde tozalaki te mokili esi ebebi bozala distrait te bolingo ezosila na mitema bato bakomi na posaka ya kosala mabe mpe moto akoinquiete bango aza te me toza na moko alobi ke lisu na ngai eza likolo oyo babangaka ngai mpe bao batiela ya ngai elikya. C'est-à-dire quoi? Exemple ka moke na kopesa yo bato oyo babimisi virus oyo ebomi bato esi bakangi bango se botambola bolala mpe bolamuka omoni mokili ndenge ezokende alosala attention kozala distraite kangama na nzambe po ete bato baosala programme mabe contre yo nzambe akita mpe abundela bino nzambe abatela mboka na biso Congo toza na elikia ke bato nyonso batiaka elikia epa nzambe koreconnaître que Dieu existe echangeaka badonné ebele ya Satan e Congo eza mboka oyo ezoreconnaître nzambe nzambe akoyokela biso mawa nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo. Bandeko balandi nzambe apambola bino na kombo na Yesu nzambe na bandeko balandi na kanisi mituna ezalaki ya biso biyano ezalaki ya ye boyoki ye moko frère Patrice mais tika kolo nzambe apambola bino soki bosepelaki na émission yo bozongisa bo matondo epai ya Moro Nzambe l'infatigable tobo santé Doudou Moutiri directeur ya production bakamion so CCTV raliko bana DG na biso Jacques Mamba na bino nyonso kolo nzambe apambola bino ezaka bino passer Seraphie Yokai bobenga biso kaka na ba numéro ekomami na se ya écran soki yeso ayete tokutani samedi prochain ciao bye bye.